Mutu moko na 4e génération oyo abeti concert na stade des martyrs na moment oyo 5e génération ezo régner, c'est nous. Eh, Alors si il faut, si il faut, si il faut te, tozongisi motu te. Bino bato osala bacomparaison, soki bolingi bocompare, bozwa motu moko ya 4e génération aya kobeta aleki biso, après vous comparer. Ken Piano excite les autorités de la République démocratique du Congo ya kokanga Félix Wazekwa. En quoi faisant ça nini? Kasi mpona mambo asali na stade de Martyr. Est-ce que nga mpenza navandi oyo nakobanda répondre tokakende? Monsieur là, il a fait la honte de la presse. Moi, je ne peux pas me mettre ici en train de répondre un parvenu. Soit des La honte parvenus. de la presse, comment? Non, parce que aza journaliste te. Nde botambola baza SOS, bato moko en danger. Comment ça? Bazosouffrir akosakana te, oyo bazoluka nde lisungi. Ngai osenga bapartenaire bakende kosoutenir bango, bakokufa. Soki na explique bango, tobengani, omona akenda kolobela ye te. Il a un problème dans la tête. Sed and Play, bavideo nde ezocirculer partout là-bas, il est en train de se masturber. Sed and Play, tata wana omoni, il a plus de 9 enfants. Moto ya ndenge wana, soki na age ya lelo bavideo ezobima, ozo se masturber, c'est koréfléchira bien Donc te. Bobengana po ase masturbe. Wana eza baimbécile ndenge bakoréfléchir ndenge wana. Ezala Gesac, Jos die na oyo azongi lisusu kosala baémission, oyebi kote sede abanda musique, abanda musique na Quartier Latin avant président Félix Wazekwa asala Cultura Pays Vie. Est ce que okoimagine eloko wana? Ayembi na Quartier Latin, abimi te. Président Félix Wazekwa akoti na makambo ya musique, aye na Cultura, ayembi, abimi te. Aza na problème ya famille. Olanda oluka délivrance na baveille de prière ezosalama butu moi awa. Gesac wana ayaka répétition, moi nasombi kwanga na dendo kuna, tie na poche, azwa nango Non, en pas pleine jusque répétition. Oyo nazoyebisa, akasaka contredire ngai. Non, pas jusque Seden là. wana, il a fait 8 mois chez le président Félix Wazekwa. Ntango babengani ye mpa na bango, parce qu'il habitait chez eux ya Masina, Gesac wana babengani ye mpona bamakambo, mpona komela babiloko moko boye, nakotanga bakombo te, yo moko oyebi. Yo Gesac wana akosala na émission, alongoli lunette. Gesac akosala émission na yo, alongoli lunette, aza kwa gorille. Baseden wana baza bato moko boye, baza déçus de la vie. Bato moko babotami, azoyeba ndenge akovivre te, azovanda kuna, futa ndako ya 50 $. Seden wana, et puis asala orchestre. Gesac musicien na ye. Mais vraiment nazo regrette makasi, ndeko na ngai. Oza na kombo, oza moto oyo, tu peux encore te relever. Quitte dans la distraction. Yo mpenza okozala musicien Seden Play? Ye moko na aza na problème ya kofuta ndako, yo okoki kozala musicien na ye? Ye moko Gesac wana, ye moko aza collaborateur, aza musicien ya Seden. Président Fabregas ayaki mona répétition, le président Fabregas ayaki mona répétition, azoloba: "Ah, président Wazekwa, oyebi ke basede noto bando otala bango na TV ye, asepeli ye, tala ayebaki ngai, tala écart à vie. Mon frère, faut pleurer." Okoti na ndako, andi kolela ta ndenge nango, mosouffrir, nofuta ti lelo, nofuta ndako studio ya 50 $. Neti nakokende osala test pa président Bekam oyo napesi ye mbote. Comme alingaka mama basalaire fin du mois po afutaka ndako na ye, kende pa Patrick Bekam, afutaka bato par mois. Kende epa président Bina File, afutaka bato Wana par mois. Sed and Play. Sed and Play. Nga nazwa salaire na Congo Mokili chaque fin du mois. Oui. Nayebi ke bo engage ye, aza problème ya salaire. Te, mais bino sikoyo orchestre po ba Non, non, eza bongo te. Mais atanga te, nakosi te. Gesac atanga te. Atanga na école, même son nom ne sait pas écrire. Ah! Azoleka na te, basikaka no. Sikoyo tosolaka na WhatsApp ndenge nini? Ah. Yo osolaka na nga na WhatsApp, yo okoma kotinda bavoice kaka, yo okokoma message. Aleka na tableau kaka, ata na émission moko ati wana, akomi kaka ata "mama va au marché". Soki esaka akomi: "Moi, je te donne même 100 $." Bon te, c'est-à-dire ya nde oyeba ngo na lingala, ebongo ye "Je danse en tremblant", oyeba ngo nde? Ye atanga mpo oyeba "Je danse en tremblant"? C'est un illettré. Oyeba ngo ndeni po akanga nano "Je danse en tremblant"? Asala presque deux répétitions, akoka oyemba "Je danse en tremblant" te, azobunga, azobosana bosana. Ah, ah. Nga nayebisi yo, cri mosusu oyo tolongoli yango na TikTok. Abanda musique na Quartier Latin avant Félix Wazekwa, avant le président Félix Wazekwa asala Cultura Pays Vie. Na nkutu toyebi tokosala Cultura te, ye déjà ayembaka epa président Kofi. Abandi musique lelo te. Oh, yo mona face na ye te, face wana eza face ya jeune. Jeune akozala na elongi ya bongo? Ata so oyebi keno Nzambe ayebi kokela te yango. Oh, eza La maison Stellman vous propose des prestations de qualité pour vos gâteaux de mariage, anniversaire ou autres événements. La maison Stelmag vous propose aussi des gâteaux personnalisés pour vos anniversaires ou autres. Contactez-nous au 06 63 30 36 83 ou encore au 07 81 83 15 74. Vous pouvez aussi nous contacter sur la page Facebook Ostelmac. Mesdames et messieurs, merci de suivre. Congo Mokili Télévision. Un grand merci na ba internautes nyonso tout balingaka biso. Un grand merci na bato bapesa biso confiance, l'équipe de Congo Mokili Télévision. Chez Nondi Premier, votre émission qui vous permet de réfléchir autour de questions socio et culturelles. Cette émission qui vous permet de vous divertir et cette émission qui vous permet de vous informer également. Aujourd'hui, mesdames et messieurs, fidèles internautes, nous avons le réel plaisir de revenir encore une fois de plus avec le chargé de communication de l'artiste Félix Wazekwa Mukua Bongo. Vous savez très bien que moi, l'actualité ezolala mikolo epa na bango. Et avec, après Stade de Martyr de Kinshasa, on a vu la sortie médiatique, ya bandeko ebele oyo de l'autre côté, tozwa bango lokola badétracteur. Tomoni ba Seden Play, tomoni ba Jesak Chipoi, tomoni bato ebele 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 oyo bazolobela autour ya Stade de Martyr ya Félix Wazekwa, bazoseka, bamosusu bazopesa ba bravo. Mais nous allons chercher à savoir le pourquoi mpiaka ya modèle wana et le pourquoi bandeko bazoseka et puis pourquoi bandeko mosusu oyo comme bazalaki bainvité, Wazekwa atielaki motema, bayaki te. E bato mosusu bazoloba eza batouche oyo basimbisaki ye. Et voilà, dans cette émission, nous allons parler de tout. Bandeko oyo bazotala biso, bozape te, makambo ya malonga eza awa. Nondi Premier ye yo, serviteur na bino kaka oyo bomesana na ye nini, nde bomesana na ye na baactualité nyonso tour. Je reçois le directeur Quartier Hassan. Merci Nondi, bonjour. Bonjour directeur. Bonne santé? Oui, santé eza très bien, santé eza vraiment très bien. Donc na bandi nanu kopesa mbote na bato nyonso bazolanda biso de partout, surtout bacultivé, donc bafan na Monstre d'Amour. Napesi bino mbote, merci vraiment mpona bino na oyo bomanifestaki amour oyo bomanifestaki mpona président Félix Wazekwa. D'accord, tokende mama na actualité. Ouais. Stade de Martyr de Kinshasa euti kobetama. Cultura Pays Vie à la star. Oui, donc vraiment Nondi omoni naza na esengo parce que tosilisi likambo oyo tobandi kopréparer, ça fait une année, mais Nzambe asungi, tosilisi yango na kimia. Résultat? Résultat normal. Sa, très très satisfait na résultat na biso, toza vraiment satisfait. Yango wana na kotikala jamais kotika koremercier bato nyonso oyo basalaki ke tobeta concert quoi. Donc bato nyonso oyo basungaki président Félix Wazekwa de partout, vraiment merci mpona bino na bolingo oyo bolakisaki. Voilà, lelo résultat toza nango, tosepelisi mokili, bato badécouvrir quelque chose oyo ebandaki kozanga na actualité musicale quoi. Donc, spectacle oyo bato bandaki kozela, yango wana esalemaki na stade. Une année de préparation. Oui. Botondisi stade te, mais oza kaka satisfait? Kotondisa stade, c'est-à-dire quoi? Biso tozalaki na défi ya kotondisa stade te. Na bastade nyonso ebetami, na bastade nyonso ebetami, bato bazalaki na, c'est-à-dire que chaque orchestre, ntango ekende kobeta stade, bazalaka na défi moko baokende korelever. Ozo comprendre? Baorchestre ebele oyo ebeti na stade, bato mosusu bande kodéfier plein, misusu bande kodéfier je ne sais quoi, mais biso tobande kodéfier mingi spectacle na accoutrement ya président et les sons, tout ça, makambo nyonso wana oyo toasiraki. Et chose promise, chose faite, le président Félix Wazekwa ne cessait de marteler sur les spectacles inoubliables. Aujourd'hui, TikTok, Facebook, makambo nyonso eza inondé par l'actualité, par les spectacles du président Félix Wazekwa. Je savais que tu allais répondre comme ça, mais on va faire une analyse. Tomeka mpe kosola nde bato ya mayele basololaka. Le spectacle, bon, les événements se font par rapport à et se font na baespace ya minene aussi pour le revenu. Vous, vous n'avez pas tenu compte ya revenu mpona mosala na bino? Revenu, revenu, revenu en termes ya finance. Mais oui. Sikoyo On s'est retrouvés. Stade de Martyr de Kinshasa avec beaucoup oyo ndenge Stade de Martyr de Kinshasa, je sais que eza coûtant, coûté plutôt mpona kolouer yango, bapodium, tout ça, sans lumière, ekomaka na mwa somme moko déjà exorbitant. Donc bandeko babeta déjà baestime eza na ba 500 000 $ mata. Alors le revenu eyaka à travers le recette oyo bosala, c'est-à-dire ndenge bokoteka babillet, nde moto osalaka na mwa basponsor, nde esalaka bozongisa mbongo. Bino bato baye te, babillet etekami te, mais bosala satisfait, mbongo yango bozongiseli modèle nini? Mais soki bato babiki no, bato baye te, toteki babillet te, c'est faux, parce que nous, on a vendu des billets. Non, bamandi billet. Biso déjà tobandaki nanu koteka babillet, je crois une semaine avant concert na biso, et on a épuisé 100 000 billets. Ah, directeur. Non, ça, moi je te l'ai dit, moi nde naza boye, moi nde naza boye, c'est-à-dire je n'ai aucun intérêt, je n'ai aucun intérêt ya komentir population ezolanda biso. Nous, on a vendu déjà. Je vais te dire comment ça se passe. Vas-y. Imaginez yo oza wana, ndenge tozalaka bien boye, peut-être oza na staff na yo moko, oza mposa oya kotala concert, ou soit par rapport à sacrifice omoni président azosala, olobi non, nondi quartier nga na yo osomba par exemple 1000 billets. Tu achètes 1000 billets, tu nous donnes de l'argent. Soki ozwi 1000 billets wana, topesi yo, eke opesi yango bato te, où est notre problème? Il y a certaines personnes oyo basomba na bango babillet. Moto akosomba 1000 billets, mais il n'a pas 1000 personnes à donner. Tu vois, une façon de soutenir l'artiste. Mosusu eza na bamosusu basomba 20 000 billets, mais n'a pas 20 000 personnes à donner, mais c'est une façon de soutenir l'artiste. Mbongo wana esunga ye asala makambo mosusu, tout ça. Il s'est fait que na système wana, on a écoulé presque babillet nyonso tosalaki. Tosali deuxième commande. Vous, vous avez préparé combien de billets? Non, nous, au Le total, premier lot. Non, le premier, c'était 100 000. Après, tosali sous commande à 300. D'abord ça, boteki lokola 400 000 billets. Non, toteki lokola 130 000 billets, c'est ce qu'on a vendu. Ah. Ouais. Directeur. Je te dis, je te dis, omoni oyo nazoyebisa yo eza vérité. Bato babanda osomba babillet, babanda okutana na ngai, babanda okutana na baPatrick. Donc biso nde tozalaki chargé na makambo wana. On a écoulé nos billets. Et puis notre défi n'était pas ya koya kotondisa stade. Non, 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 nous, on n'a pas investi à ça, parce que soki toinvestaki na makambo wana, on allait faire le plein. Yoka, président Félix Wazekwa abandi musique lelo, abandi musique lelo te. Ayebi qu'est-ce qu'il faut pour que stade wana etonda. Abeta Olympia, atondisa yango. Sikoyo ndeni na Olympia, moto aza na kini ake kobeta Olympia, bato baye. La même stratégie allait être faite ici, mais nous, on avait plus misé sur autre chose: l'accoutrement, l'accoutrement des musiciens, les sons, tout ça. C'est-à-dire que on a biso tusi na biso ezalaki président Félix Wazekwa à offrir bato spectacle moko boye oyo otika historique, et c'est ce qu'on a fait. On a promis cela et on l'a fait. C'était ça notre défi. Estimation ya nombre de personnes bazalaki na stade, koyebisa biso so ezali ba combien de personnes? Non, je tosala l'émission prochaine, je vais te donner ça, je vais te donner tout, Donc, tous les éléments. Bobeti stade, bokomi ata na 10 000 personnes te bayaki? J'ai dit ceci, j'ai dit ceci, nondi premier omoni stade ebetami, bato nyonso babeti stade, bato nyonso babeta stade, parce que biso oza lokola, je crois, 10e artiste babeta stade de Martyr. Banda eza, bato nyonso babeta. Moto apesa nombre exact bato bayaki aza te. Moto apesa nombre exact aza te. Nga so atuni okomba artiste moko awa asalaki combien, babato bayaki kuna, opesanga nombre te. Ekozala kaka ya kotâtonner. Mais ce qui était important pour nous, les gens ont répondu. Bato barépondaki wana, yango biso tosalelaki bango mosala. Bato bakomobeta bango bale. Eza problème te. Na kati ya stade. Mais moi, j'étais là, je n'ai pas vu ça. J'étais là, moi, j'étais au stade. Ça, c'est wana eza bamaloba ya bato moko boye oyo baza mposa kocritiquer, mais na conscience na bango eyebi ke président Félix Wazekwa a honoré ses paroles. Il avait très bien dit makambo nyonso oyo esalemi. C'est comme un prophète. Bino na Congo wana na problème ya bafaux prophète nano, mais un artiste musicien asali prophétie et s'accomplir, au lieu applaudir et bomo combattre, moi je ne sais pas ce que le Congolais veut au juste. D'accord, voilà. Moto alobi na ye ke ngai naye kobeta stade, naye korelever défi ya plein te, naoya na nga kobeta musique, naosala boye, makambo nyonso esalemi, bozokondane ye. Eza lokola Jésus ndenge alobaki ke nde naza boye, nakokufa mpe nakoseka na troisième jour, bobandi kokondane ye. Akufi, asekwi, bobandi kokondane ye. Ndeni kaka yo osekwaki? Mais j'avais promis cela, j'avais prédit. C'est ça la prophétie. To calmer ma tension. Ouais. Mission sans pourtant remercier. Non, lelo, remercier le partenaire. Lelo Pinza donc un grand quoi, parce que je dis merci et encore une fois de plus félicitations à mon général Pablo Kini, le général de tous les douaniers. Pablo Kini, toyoka kaka na sango nondi. Pablo Kini déclarant kala mingi temps ya Kini wana aza général ya badouanier nyonso tout. Ouais, napesi ye mbote vraiment, misala na ye ezoyokana. Donc Pablo Kini, napesi yo mbote sikoyo. D'accord. Je dis également un grand, grand merci à Ben Willy, le Gabonais le plus suspect, le Gabonais le plus dangereux. Le seul fantôme qui sourit, mon grand frère. Un grand merci, j'étais à l'ambassade du Gabon. On a parlé sérieusement et voilà. Un grand merci à Lebo Kanda, mon frère Lebo Kanda. Bambote na yo frère. Boza ebele te, amemi nga ti na palin, namoni palin Lebo Kanda, un frère pas comme les autres. Djibril Ndombe Casimiro, motema ya Nathalie Ndombe, papa na Claudia Ndombe, je profite à l'occasion de dire joyeux anniversaire à notre fille Claudia Ndombe depuis Canada. Et puis Flat Hotel Joulisme chez Papa Mams, bandeko nyonso tu baota poto bakendaka Angola, place ya kofanda kimia kozala protégé eza Flat Hotel Joulisme. Voilà, kala mingi te bon yeba ba masolo. Grand merci na grand frère Michel Bakala, hein, martyr de la SAP na États-Unis, et puis masa na ngai Taiga, Glody Taiga, le gérant ya boutique Michel Bakara, Bakala plutôt. Et puis Espoir Ngoma Yondika Solo et mes grands frères. Un grand merci na yo Kotozali GNI Construction. Tokende rapidement. Bobeti stade de martyr jour moko na bana oyo babimaki epa na bino. C'est des play na Jesac Tipol. Bango babetaki nini? Bazalaki mpe na concert na Masina. Ah ok. Vraiment moi Nondi premier, je voulais que tu me parles. Je voulais, je voulais. Zela Sisa, pardon. Zela, Zela na Sisa. S'il vous plaît. Merci. Ah, c'est sa question hein. Botrike bana na bino. Courant na Masina ekatani depuis concert ebandaki ti concert courant ozonga 22h. Heureusement groupe ezalaki batie groupe. Et aujourd'hui babana wana bazozonga pona koseka bino malgré botrike bango na courant. Bosololi na bato kuna po courant ezala te. Na bino bosali mpiaka e bayebisa bino ke bosala mpiaka. Bobeteli bakiti na banini. Wana eza set and play na Jesac Chipoyi bazoseka bino et voilà, tu peux dire quoi par là? Lelo makambo ekomi entre bino na na bana. Non, je n'ai rien à dire parce qu'on n'a aucun problème na na bango. Nous on se focalise sur notre concert Ndenge Réussisaki parce qu'on a promis ce qu'on a fait. Bon, je ne cesserai de de ya ko se répéter makambo na zoloba awa parce que eza makambo oyo biso tolobaki. Kolobaki donc le président Félix Wazekwa s'est constitué à responsable à SNEL. Ça c'est la bassesse. Ozomona tango bato basala ba élément na bato oyo baza na problème ya réflexion ezosalaka bien te. Ozomona tango moto ozosola ngai nayebi ke soki bayepa na yo obanda recadrer bango na makambo ebele parce que tu es professionnel. Oza tellement professionnel kokondima ba ba bêtises te. Ça sont des bêtises oyo bazoloba. Le président Félix Wazekwa n'a pas le temps. Ya wanda olanda déjà. Yo oyebi bango te. Yango ozomona ke peut-être ozolanda bango kaka na TV, ozomona bango na ba téléphone, tout ça, mais oyebi bango te. Ce sont déjà omoni bato wana baza lokola bato moko boye nde baotambola baza SOS, bato moko en danger. Bazosouffrir ya kosakana te, oyo bazoluka nde lisungi. Ngai osenga ba partenaire bakende kosoutenir bango, bakokufa. Bazosouffrir na niveau moko mutu na mutu nde baza imagine mutu lokola omoni nde naza boye naye koloba makambo mosusu ntango ozotonga ba question wana oya otinda ngai naloba makambo mosusu. Moi je suis un intellectuel, nango se rabaisser te ko répondre des sous-fifres comme ça. Normalement il faut totuna yo oloba. Faut totuna oloba parce que ba critique, ba critique c'est critique de partout. Mais est-ce que président Félix Wazekwa aboyaki ba critique? Aboyaki te, mais ayaki ko éclaircir bato, expliquer bango que concert wana tobetaki ezalaki makambo tolobaki yango tosala. Mais quand toi tu veux critiquer ce qu'on avait dit, tu fais quoi au juste? Tu fais quoi au juste? Soki président Félix alobaki osala plein nde boya critiquer, lui oyoka président Félix alobaki na osala plein kuna. Po soki alobaki yango enga sala. Oyo nyonso aprometaki esalemaki. S'il avait investi dans les plans, on allait le faire. On allait le faire. On allait le faire, mais on n'était pas dans ça. Parce que tu es bien plein ça les makas. Et ça la maka na deux manières, plein wana ozoyoka wana. Et ça le maka na nini? Non, on a expliqué oyo nyonso te. Un d'abord. To to sulula nondi, to sulula. Te mais na tuna makambo ba omoni moment oyo biso tobeti, nakoloba nakoloba makambo na bango te. Baza tellement baza te papa, ngai nde naza boye, naza responsable ya mouvement monene boye. Non, no répondre ba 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 ba. J'évite d'utiliser certains mots. Parce que moto lokola intention eza te. Intention eza te nako répondre. Imaginez nanu nako répondre na bango mibale. C'est le play na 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 Jesac. Nga ko na vandi nous répondre c'est c'est nga ko répondre c'est te. Parce que c'est Omoni se yobi pourquoi nanu tobengana sede. Soki na expliquer makambo tobengani, omonake na kolobela ye te. Il a un problème dans la tête. Seden Play, ba vidéo nezo circuler partout là-bas, il est en train de se masturber. Seden Play, tata wana omoni, il a plus de 9 enfants. Moto ya ndenge wana, soki na age ya lelo bavideo ezobima, ozo se masturber, c'est koréfléchira bien. Bobengana po ase masturbaka? Non, mpo na immoralité. Soki etikalaki epai na ye moko, c'est normal, mais ntango ekomi kotambola, en plus de ça ye moko azomifilme. Ozo comprendre? Biloko ya ndenge ntango ozotambola, eza lokola yo ozotravaille boye, équipe na yo, omonika pa bato nyonso otravaille na bongo, video ya travailleur na moko ezocircule, aosala babêtises wana, obinga na ye, c'est un immoral. Et puis moto ya ndenge wana, soki ata so nte koleka na TV, Jesak wana babengani ye mpona mpona komela babiloko moko boye. Nakotanga bakombo te, yo moko oyebi. Yo Jesak wana akosala na émission, alongoli lunette. Jesak akosala émission na yo, alongoli lunette, aza kwa gorille. Maître Gims mpe alongolaka te. Ye aza Maître Gims. Ye so alongoli, okobanga. Tobande kopekisa yo mo ndenge okomi lokola gorille. Tika komela babiloko ozomela wana, ça va te détruire. Aujourd'hui, il a détruit sa carrière, il a détruit tout ce qu'il faisait alors qu'il avait de l'avenir. Basede wana baza bato moko boye, baza déçus de la vie. Bato moko babotami, azoyeba ndenge akovivre te, azovanda kuna, futa ndako ya 50 $. Sede wana, et puis asala orchestre. Jesak, musicien na ye. Mais Jesak, vraiment nazo regrette makasi, ndeko na ngai. Oza na kombo, oza moto oyo tu peux encore te relever. Quitte dans la distraction. Yo mpenza okozala musicien ya Seden Play? Ye moko na aza na problème ya kofuta ndako, yo okoki kozala musicien na ye? Ye moko Jesak wana, ye moko aza collaborateur, aza musicien ya Seden Play, a musicien na ye. Seden nde leader na bango. Jesak wana, ye moko azosouffrir boye. Omoni nde eza napesi moko ya 3 mois, baoleka lisusu te. Et puis heureusement ke bachaîne yango bazoleka, baoleka gratuitement, akofuta mbongo te. Yo so bambi Jesak bosisi nde miso, apesi mbongo, akozwango wapi? Akozwa te, parce que il souffre tellement qu'il ne peut pas le faire. Moi, moi qui te parle ici, tant que Jesak azalaki mpona biso, j'ai aidé plusieurs fois kofuta ndako ya Jesak, sa maison là où il habite kuna na kati. Tu vois, c'est quelqu'un oyo, moto oyo azosouffrir. Au lieu abanda kosala na ye mosala, bato baokelema, batie maboko, mais akomi kofinga, koloba. Ozolatisa charge échec ya vie na yo mobimba oyo akolatisa yango président Félix Wazekwa. Ye moto abotaki mpo banda olobake non, soki oréussir te, eza ye. Alors charge ta propre famille en quoi? Soki ngai na réussir te, la charge revient au président Félix Wazekwa. Donc tes parents n'est responsable na rien, kaka président Félix Wazekwa. Ndenge yo ozosala boye, moke bazopesaka yo, soki oréussir te, ekomi faute ya mokolo chaîne wana. Eza baimbécile ndenge bakoréfléchir ndenge wana. Ezala Jesak, Jos Die na oyo azongi lisusu kosala baémission, motu mosusu azomiyokela mawa te. Ye wana naleka a mpona koexpliquer mpo ani Jos Die alongwaka na Cultura, mais lelo azongi lisusu TV. Et puis azoloba, azoloba na neti moto azoloba na ngai te, ce qui s'adresse à moi. Tous ces gens là, ngai naza na temps korépondre bango te, parce que baza tellement trop. Tala moninga na bango ndenge arépondre bango, moninga na bango Wendo, moninga na bango Wendo arépondre bango ta nde bakomi malade, bakorépondre te, parce que Wendo wana akoengage Jos, akoengage Jesak, akoengage Sede, bango moyemba epa na. Wendo nde nani? Musicien na biso. Ah, bwana musicien moko ne Wendo? Ouais, aza lisusu te, mais asala orchestre na ye, il évolue très bien. Tu vois? Alors bango bafainéants wana, olia kosala mosala, bavandi na bango, bando osala baémission chaque jour, chaque jour, chaque jour. Ça va passer, tout ça. Après un moment, vous n'aurez plus rien à dire. Directeur quartier, yo oza problématique na kati ya orchestre wana. Non, naza problématique. En quoi? Otraitaka bato mabe na kati. Non, c'est-à-dire nayokaka kanda parce que je connais l'histoire de tout le monde. Ndeko ya Wazekwa. Naza ndeko na ye te, naza ndeko na ye te. Je suis son travailleur, ndenge bato nyonso wana babande kotravailler. Ozo comprendre? Ces gens là, tala lelo Seden azo reproche biso ke babimisa ye te. Yobi kote Seden abanda musique, abanda musique na Quartier Latin avant président Félix Wazekwa asala Cultura Pays Vie. Est ce que okoimagine eloko wana? Ayembi na Quartier Latin, abimi te. Président Félix Wazekwa akoti na makambo ya musique, aye na Cultura, ayembi, abimi te. Aza na problème ya famille. Olanda oluka délivrance na baveille de prière ezosalama butu moi awa, ozo okosela président Félix Wazekwa. C'est un, omoni moto wana, je te le dis que il vit sous la malédiction, parce que c'est normal te. C'est un talentueux, mais pourquoi il ne réussit pas? Le président Fabregas a joué na répétition, le président Fabregas a joué na répétition, azoloba: «Ah, président Wazekwa, oyebi ke basede noto bando otala bango na TV ye, asepeli ye, tala ayebaki ngai, tala écart vie. Mon frère, faut pleurer. Okoti na wandi kolela ta ndenge ngai nango mosouffrir, nofuta ti lelo, nofuta ndako studio ya 50 $. Mais regarde le président Fabregas, il faut interpeller, mais azosepela na biloko wana. Tala ata ntango azalaka na Cultura, ndenge akomi lelo, il a maigri, il a maigri, akomi lokola monstre. Ozoyeba ye lisusu, akomi lokola motu moko boye. Oza na kanda? Naa na kanda te, nakozala na kanda bato wana te. Bato ngai nasunga, nakozala na kanda na bango te. Lelo bango moleka mpona kointimider bato, ngai jesaka. Bazolia mbongo Wazekwa te, bino moko. Bozolia mbongo. Nalobi boye, ezela na expliquer yo eloko moko. Tangelanga orchestre moko oyo oyebi na Congo oyo efutaka bamusicien par mois. Yo oza na monde ya musique, oza na monde ya musique. Tangelanga orchestre moko, chaque fin du mois bato bakei kozwa mbongo. Wapi orchestre nini? Orchestre wana eza te. Bakopesa oyo espace, yemba, asala makambo, bapesi yo baespace oyo kosala. Eloko bina fila futa bamusicien après. Félicitations à lui, ce qui n'est pas à tout le monde. Bekam afuta bamusicien. C'est bien, kasi comme bango balingaka makambo basalaire, bakende kuna akesala te. Neti sadi nakokende osala test pa président Bekam oyo napesi ye mbote. Comme alingaka makambo basalaire, fin du mois po afutaka ndako na ye, kende pa Patrick Bekam, afutaka bato par mois. Kende epa président Bina File, afutaka bato par mois. C'est plein. Ye sikoyo asali orchestre, asali orchestre parce que alongwe, bafutaka te par mois. Sikoyo na orchestre na ye azofuta bato combien? Lui-même, il a un problème de payer son, ye akofuta neti moto ata 1000 francs transport. Je te dis, natie loboko na nga kati, soki ata na répétition na bango akobimisa ata 1000 francs kopesa bato ya transport bafilme, il n'en a pas, il n'en a pas. Ozonyokola bana bato olia, ovandaki mpo ovandi, ozwi bana bato, bato wana mpe bavandi, bazolanda oloki. Tu n'as rien à lui donner. Oza na carrière te, okosala lisusu eloko moko te. Ozo comprendre? Azokemba oku tozoba bango bien. Il sait. Ah, nalobi ye motu oyo ajesaka azoesangaki elo. Ngai ngai nautaka kuna. Moi, j'habite dans la commune de Lansele, je suis chez moi, j'ai une femme, j'ai des enfants. Chez toi ofutelaka to somba lopango? Non, naza na parcelle na ngai na terre jaune, nazotonga, mais là où je suis, je loue. Ok, alors na age oyo naza nango, naosala deja makambo oyo jesaka okosala te, makambo oseda okosala te, malgré batanso asali na musique. C'est regrettable, ça. Ole bose poser ba question, omofinga moto akosunga bino na vie. C'est ça qu'on a. Combien de fois moi je t'ai aidé? Nasungi yo combien de fois? Ozobakende oza ngai, je suis là, nayebisi bino que je vais m'en charger avec tout le monde. Oyo abanda oya oloba mabe ya président Félix Wazekwa oyo, nayebi, je viendrai le recadrer. Nakotika esu babêtises te. Baomona, on dirait président Félix Wazekwa comme alobaka te, on dirait aza bato akolobela ye te. Bato batongai Félix Wazekwa, babi babimisa mpe audio na yo. Babimisa, babimisa, babimisa yango. Qu'est-ce qu'ils attendent? Babimisa, babimisa baaudio. Après, ça fait quoi, baaudio? Makambo wana bodi bango babengani bango non seulement mpona bodi, mpo makambo ono tokoyebisa bango wana. Jesak wana ayaka répétition, moni asombi kwanga na dendo kuna, tie na poche, azwa nango en pleine répétition. Oyo nazoyebisa, akesaka contredire ngai. Ceden wana, il a fait 8 mois chez le président Félix Wazekwa. Ntango babengani epa na bango, parce qu'il habitait chez eux ya Masina, babengani ye kuna epa na bango, aye o te, directeur nde aza na place akovanda te. On a négocié avec le président, bapesi place ako molala. Eza mpe mabe te. Yoka sikoyo te. Babile bawata bafande pa. Mais ntango ozolobaki basungaki yo, tolingai basunga yo juste na nini? Makambo oyo famille ekoki kosalela yo te, babengani yo, mais le président l'a fait. Yoka, nayebisa bino, yoka, nayebisa yo, directeur. Oui. Omoi ti tosala na baentreprise boye, tosala po tozala na salaire. C'est-à-dire faut bofuta biso chaque fin de mois. Nde nga nazwa salaire na Congo Mokili chaque fin du mois. Nayebi ke bo engagé ye aza problème ya salaire. Te, mais bino sikoyo orchestre monene. Orchestre moko te efutaka bato. Orchestre epesaka, yokana, omoni orchestre ndenge fonctionnaka? Orchestre efonctionnaka na mbongo oyo ezokota, bapesi selon production. Yoka te, tokotisaka mbongo, bazwaka par mois. On ne paye pas par mois, mais il y a oyo babengaka baprime d'encouragement par rapport ya ton apport. Ozoyoka, ntango ozo apporter quelque chose dans orchestre, le président kokotala. Mais na orchestre na biso Cultura, bato nyonso effectivement ke bafutaka par mois te, mais il y a quelques personnes bafutamaka par mois. Mais moi, je suis payé chaque fin du mois. Il y a certaines personnes aussi na kati ya mouvement baza payé par rapport à les rapports. Mais je sais que bakofute parce qu'il a fait quoi? Yebisanga nano, oyebi moment Jesaka azongi na Cultura, asali nini mpo bafute par mois? Cri ayembi wana, "Je danse en tremblant", moto apesa ye cri wana, se omoni avandi. Yo? Ngai ko na Charles Bron avandaka, ata aza pire vie ya Jos Dien. Bon te, c'est-à-dire ya nde oyemba ngo na lingala ebongo ye "Je danse en tremblant", oyeba ngo nde ye atanga mpo ayeba "Je danse en tremblant"? C'est un illettré. Oyeba ngo ndeni po akanga nano "Je danse en tremblant"? Asala presque deux répétitions, akoka oyemba "Je danse en tremblant" te, azobunga, azobosana bosana. Ngai nayebisi yo, cri mosusu oyo tolongoli yango na TikTok, "Angeluna mapata sunga ngai ye sunga", eza ya ye te. C'était le président lui-même qui lui a donné le cri. Tosala 2 jours ya studio mpo akende koyemba cri wana, voix cassé kaka likolo ya komela babiloko amelaka wana. Alors bapekisa yo, olingi koyoka, tolingi bafutaka mpe par mois. Parce que tu as fait quoi? Parce que tu as fait quoi? Un fainéant, tu viens ici pour alourdir la charge. Aza bato moko boye, bacharge, il constitue la charge dans un orchestre. Ozo comprendre? Ceden wana, il a fait presque bavocaux ebele na culture, abimaka kaka te, mais tu réclames les salaires. Balalisi yo 8 mois, bapesi yo mbongo ya garantie, olingi olongwa, bapesi yo mbongo ya garantie, bayeli yo na mutuka, ememi biloko no na ndako, et puis olingi so bafutaka par mois. C'est quoi ça? Directeur, ça c'est la paresse, ça. Bato bazotala biso. Oui. Comment ça fait-il que Wenge Musica Maison Mère, s'il vous plaît, Wenge Musica Maison Mère ezobimisa bato, soki oyeka tieka ah, nani Café Room ayebani, bazo arrive kosala makambo baosala wana, Koffi Olomide aobimisa bato, mais Félix Wazekwa ata alobi ah Ceden plein, bato baobima kaka? Nalobi boye, yo Gesac wana azoloba wana, Gesac kombo wana, Gesac wana ndenge mokili eyebi, c'est grâce à qui? C'est grâce à qui? Bon, Jos Diena azoloba wana, soki ayebana ndenge ayebana, c'est grâce à qui? Gabana, c'est grâce à qui? Eclipse Mososo, grâce à qui? Anti-rebelle, grâce à qui? Cascadeur, grâce à qui? Ladi Miyembe aza na poto, grâce à qui? Bamusicien biso baza tellement ebele, Pichu Concorde, même basoliste bayebana na kati ya Cultura. Ozo comprendre? Edépenda mpe na chanson. Oza na malédiction na musique, oyebana te neti bacd, oyebana te. Bato nyonso tour oyo babute pa. Alors, quoi, à part oyo olobi akoma na poto, nani? Pichu Concorde. Te, oyo nani mosusu wana? Ladi Miyembe. Wendo. Wendo, baza ebele. Fleuri Flair aza auti Allemagne, musicien na biso avanda deja na Allemagne, auti Allemagne, aye abeti concert. Est ce que okotangela nga musicien moko abongi na nsima Félix Wazekwa? Musicien abongi, omoni, bamusicien babongaka na nsima baleader te, babongaka par rapport ya ce qu'ils ont fait comme œuvre. Yango moto ekopesa yo, yango moto ekobongisa yo. Na ayemba mama mokili yango liboma. Kasi ye wana ayemba, malgré ayemba ndenge aza juste, malgré ndenge ayemba wana, malgré ndenge ayemba wana. Jos bien natuni yo mpona yebi eza Jos bien na moto ayemba. Oui, ye moto ayemba te. Eza œuvre. Effort, effort. Président Félix voyage combien de fois na orchestre? Abanda ozwa eloko te. Baorchestre nyonso omonaka wana, so bavoyage, moto aza na bacontact, tout ça. Yo ozoyemba banzembo, ozobwaka bato mabanga, bapesa ba 3000 francs, olingi obonga, obonga ndeni? Il faut ye moko mipesa kilo, il faut ye moko mipesa kilo. Nga na nga obongisa na mokili oyo, ye moko président Félix azoluka mbongo avi na ye, anda obongisa nanu. Yo luka ya kosala bacri, sala banzembo, luka bato basoutenir yo, c'est ça la mission. D'accord, directeur quartier, ouais. Espoir Ngoma Yonzika solo ya ebemba azolanda yo. Et puis Amelia Edmundo na Lwanda, mwana mwasi wana aza na bambongo ebele, Amelia Edmundo. Tozozela ye. Jonathan Kuzu, bambote na Sam Koko le nécessaire, Djibril Ndombe Casimiro, yo oyebi ti ndenge ezalaka, King Silova, mon partenaire Corniche Tambani, Luanda et Kinshasa t'appartient. À part bamusicien oyo tozwi temps sola na bango, mais na bango kaka te, namoni sortie médiatique ya pasteur Ngefa. Nde nani? En fait, pasteur Ngefa, Ngefa oyebi ete Église nini? Kombo église, ça m'échappe, mais alobi Soki oyebi kutu kombo église na ye te, inutile na répondre. Nayebi mpe bakombo baeglise. Ayeko bon, loba no eloko alobi, loba, parce que comme de olobi pasteur. Wazekwa azoseka stade Martyr piaka, fallait pas bakenda kotante kolakisa oyo kolakisa bato wana spectacle nini wana, spectacle te oyo bokende na biso na kati ya Martyr wana. Donc eza eloko moko ya distraction kaka. Il a koyoka déjà analyse osali wana, il n'est pas pasteur, c'est un monsieur. Bon, pas un pasteur. Il a une crise de puberté retardée. Ah, oui, ah, ozo comprendre, parce que un pasteur, un pasteur, nga nde nayebi ba pasteur, ata yo moko tosola, tosola, alobaki aza, explique nga bien soki aza pasteur, aza pasteur te. Po soki aza pasteur, moi personnellement je peux pas commenter sur soki azalaki pasteur. Soki nayebaki ye eke aza pasteur, nga naloba te, mais nalobi kaka parce que eke aza pasteur te. Un pasteur ne peut pas dire ça. N'est pas pasteur. Alekaki na émission nini? Alekaki na chaîne nini? Émission ebela ya internet, ya YouTube. Il a une crise de puberté retardée. Ce sont des gens oyo baza na baproblème, baza na problème oyo bakoma vivre kaka grâce ya ba aye afingi mwa bavie ekoti, azwi mwa quelque chose le mois. Un pasteur, au lieu de se concentrer amata bangomba, aluka solution mpona bafidèle na ye, abanda ya kocritiquer président Félix Wazekwa. Celui-là n'est pas un pasteur. Heureusement que je ne le connais pas personnellement, sinon nga nazwa malédiction pour rien. Il n'est pas pasteur, ce monsieur là. Soki olandi ye bien, wana kendo, il n'est pas pasteur. Ntango ozoba bon, faut église na ye, bafidèle na ye, et puis moto ndenge wana ye mpe dimanche atei, bafidèle baye. Non, je ne crois pas. Ozo comprendre? Parce que ngai nde naza awa, moto nyonso oyo akoya koloba, quand tu viens faire des analyses, fais des analyses scientifiques ou soit osala analyse moko normale. Mais quand tu viens pour critiquer, injurier, je viendrai, je viendrai. Ozo comprendre? Neti bagesak wana, bacdn wana, naolekela bango ti ata na bosolo naoleka. Ozo comprendre? Parce que baza bato moko boye oyo nakotika bango jamais banda oloba babêtise sur la personne ya président Félix Wazekwa, bato oyo qui ne représente absolument rien. Yoka, yoka mwa moke oyo. Pusa ngo kota Ekati. micro. Celui-là oyo naomona elongi ne. Ah, pusa kota micro. Non, tu vois que c'est il est effectivement ce que je viens de dire ici. Ozo comprendre? Il a un problème. Moi, bato ya ndenge wana ba lokola, baza lokola ba nondi. Imaka otiela biso yango. Omoni motu wana, omoni bato ebele baya koloba biloko. So omemi ye na hôpital, okutaka aza na problème psychologique. Atie waze quoi. Il a un problème psychique. So bamemi, bakotia na scanner, makambo ebima, résultat kobima, makambo eza na motu na ye, bokokamwa. Baza bato moko, faut kotia na urgence, banda kotraite na ambulance. Ah, attention. Oh, nga nayebi biso. Poursuivre na justice. Nani? Opesa bapreuve ya Preuve nini? Ya makambo ozoloba. Ya makambo nini ki azobela? Attaqué bien te. Il est malade, je te dis. Moto aza normal akosala biloko wana, il n'aura pas ozala na temps te po ya koba makambo wana. Yo omoni musique ndenge etambolaka wana, etambolaka non seulement bato batanga na bato mosusu mpe baza batanga te. Musique eza bongo, eza combinaison ya epa Wazekwa. discipline. Bino omonaka bato mosusu batanga te, tout ça mpo. Non, eza bongo te. Mais atanga te, nakosi te. Jesaka atanga te. Atanga na ekole nini? Même son nom, il ne sait pas écrire. Ah! Azoleka na te, basikaka no. Sikoyo tosolaka na WhatsApp ndenge nini? Oyo osolaka na nga na WhatsApp, yo okoma kotinda bavoice kaka, yo okokoma message. Aleka na tableau kaka, ata na émission moko ati wana, akomi kaka ata "mama va au marché". So esaka akomi "moi je te donne même 100 dollars", il n'écrira jamais. Ayebi eloko te. Asala émission, naloba. So Jesaka aleki na émission. Akomi kaka "mama va au marché". Opesi nga 100 100 dollars. dollars, je te dis. Jesak tipo il faut. Ou soit mpo "mama va au marché", akosala mpe répétition lelo, abandi kolakisa nde bakomaka yango, akokanga, akosala ata une semaine ya répétition nde bayolakisa nde bakoma "mama va au marché". Une semaine. Yo yamba ye, après tout na ye question, phrase moko kaka oyo eza na sujet, verbe na complément, akomela yo yango. Donc euti kaka na mutu na yo kwa ya moke kaka ya simple, komema ye likolo te mpo akoyeba te. Mpo soki oteyene babiloko lokola procrastination, ayebi yango te, ayoka yango te. Il faut tuna biloko moko ya mike neti mama, papa. Soki akomeli yo nde oye korépondre nga ke non, je sais wana, ce sont des gens oyo il faut baremercier ata président Félix Wazekwa, mpo ye ndenge aza na, soki musique te, nga réussir na domaine neti nini? Nga yeba neti na domaine nini moto asali ke oza na yo ndenge oza wana, koki vide, asali ke kombo emonana, obeta ata motu matolo, abeti ata, apesi ata 1000 francs. Ozo comprendre? Baza bato moko boye oyo soki musique te, aza na moyen mosusu akoki kovivre te. Wana sikoyo okoma ozwa place ya Nzambe. Eza place ya Nzambe te. Yo mpo oyebake moto azo échoué, eza likambo akozwa place ya Nzambe. Moto oyo ata cdn yo kaza na musique yalo ndenge eza boye, cdn akosala so succès ya mboka, temps eleki déjà, il est déjà au soir de sa vie. On Oh, mais je te dis. Il n'a même pas 60 ans, 50 ans, bato mosusu. Aza mokolo ya kisinjora, aa mokolo ya kisinjora, aa mokolo ya babia. Kasi ke tuna baage ya bato natangeli bango nde oyo, tuna age na ye. Oh, abanda musique na Quartier Latin avant Félix Wazekwa, avant le président Félix Wazekwa asala Cultura Pays Vie. Na nkutu toyebi tokosala Cultura te, ye déjà ayembaka epa président Kofi. Abandi musique lelo te. Oh, yo mona face na ye te, face wana eza face ya jeune. Jeune akozala na elongi ya bongo? Ata so oyebi keno Nzambe ayebi kokela te yango. Oh, eza face ya bato moko boye, age ekei déjà, moto asuki déjà. Émission nga mo naluki makambo. Oh, oluki makambo te, eza bavérité. Bato il faut bacomprendre ke bato wana bazoleka, baolekisa ta na bango pour rien. Oleki na émission, critique président Félix, okoki kolala nzala, osala eloko nini? Okoki kolala nzala? Moto lokola Jesak ofinga président Félix Wazekwa, atindeli nga message: "Yo nakoboma yo boye na boye." Oyo kutu yo oza na mutuka, ye basombela ye mutuka, oyebi no ye apesaka mbongo na ye, ateki yango, akomotambola makolo. Bientôt la omona banda lisusu koleka te te, bilamba akolata osinga, akoteka tout. Je connais comment il fonctionne, à cause ya komela masanga, soit ya komela biloko, amela babiloko ya makasi wana. Yo avant azonga na Cultura Pays Vie. Na Njili, na quartier, koma kaka na Kimbuta wana, mutu nyonso kotuna histoire ya Jesaka, oyebisa. Akoma lokola fou, akomosenga offrande, akomosenga mabonza. Mutu nyonso amoni, botala mutu oyo, bakomotiele mabonza nde akomovivre bongo. Na toyebi kazali na abattoir na ye. To na orchestre na biso, ntango azongi, soki tobeta concert, ye azoyemba te, mais azaka na kati ya public kuna, aosengasenga bambongo. Combien de fois na reproche ye? Babengani mpo na cause oyo ya makambo oyo ozosalir image ya orchestre. Olie obongisa, ovandi, ondire bamoneli yo aza motu moko boye. So ovandi na ye, okosupporte te. Mais le président Félix Wazekwa, au grand cœur, andimi kozongisa ye par rapport ya ndenge akomaki lokola motu moko boye, comme bakombo na koutiliser awa elinga. Tosote. Tosote etape wana. Nazwi ta mingi ya koloba. Olie naloba makambo ya stade na biso, ndenge réussir, nde président na ngai asepelisi mokili. Naovanda koloba, bato moko baza tellement na seke na kolobela bango te. Choix vestimentaire. Ouais, c'est ça. Ezolobisa bato. Pesaka na mbote. Makambo fa tuna ngai yango oyo, makambo yango oyo, papa, makambo yango oyo. Batindeli nga extrait, batindeli nga extrait ya ndenge nani oyo sede alataki na stade na bango kuna, soki na terrain lokola mutaki matanga. Yo moto ozozonga na makambo. Na bibilamba oyo olata yango na répétition, olembi, oki kolata yango na événement oyo. Yo mo bando benge événement, oki kolata ya mana na chapeau lokola Mobutu. Avant moleka na bachapeau lokola Mobutu, natalobi e Nzambe, oyebi ke vie ezalaka pasi. Moni bamusicien, TV ekosaka. Mokolo okotala bango, komona alati ata culotte, omona misisa vert ezomonana tioko telemaki, azonga jeune, esimba te. Ah, tala, tala bato mosusu. Moi, je vais vous nakosan charge na bino, nakosan charge na bino, et puis nakosisa bino. Bokotika koleka baémission parce que nayebi bino. Wa comprendre wa lokola Bible, soki nazwi yo na kofungola baverset no na bachapitre na bandi kotanga nyonso, oza tellement mokeke. Ngai na wanda oleka, na wanda oleka ta na ngai, na wanda kobebisa. Ce n'est que le début. Je commence maintenant les émissions. Tobanda osala bongo cette semaine, toute cette semaine, je serai dans des émissions. Bino boleki, nga naleki. Tobeta masolo ya bilamba, opeseli nga. Ouais. Les choix vestimentaires. Choix vestimentaire. Babika tobanda ozela te, waze ko alata nde alati wana. Yo wanda ozela alata nini? Te, nde alobaki akolata. Alata chapeau lokola Mobutu. Ndenge moko boye, enfin abimi na tenue oyo Michael Jackson azalaka kobeta. Omoni kabe alati kaka ndenge moko na Michael Jackson. Ah, kasi ah, heureusement ke obi alati ndenge moko na siko lelo na mokizela te. Yo mpo ozwa ata singlet oyo Michael Jackson na nde olata, ozwela yango na wenzeni. Singlet na ya pamba biso nomoni singlet wana Michael Jackson alata yango, eke somba, osomba yango wana. Papa, wana eza eloko moko okosala yango baaventure te. Ozo comprendre? Parce que elamba wana, ntango président alobaki na olata elamba oyo, Afrique mobima nano balata te, bamoni lokola moto aliboma. Mais aujourd'hui bapesi raison. Na Afrique awa, moto yini alata elamba wana à part ye? Il est le seul en Afrique et après lui, je ne pense pas qu'il y en aura, parce que moto akosala basacrifice, badémarche oyo président Félix asalaki mpo azwa elamba na moto moko ta kosala yango pour prouver biso tozalaki na défi ya korelever elamba wana. Batongako kaka mibale na mokili wana, na Michael Jackson, mibale kaka epa bacouturier ya roi d'Angleterre. Papa, eza biloko moko teke. Nomona yango eza mpe moins cher, c'est dans les 300 et quelques dollars. Mais so eza 300 et quelques dollars, kasi bato basomba. Donc Michael Jackson, yo moko oyebi elamba Michael Jackson alata. Donc Michael Jackson asomba elamba ya 3000, ya 300 dollars. Ah, 300 et quelques mille, soit 300 et quelques euros plutôt. 300 euros. Donc Michael, elamba moko te Michael Jackson alata 300 euros. Soki eza bongo, soki eza bongo, banda tobeta stade, ça fait combien de temps? Presque une, tokende ya 2 semaines. Donc mutu moko te akoki kosomba elamba wana. Et puis babi wana eza ya faux. Original nango yango wana, couleur nango ya Michael Jackson ezali na couleur jaune. Bato oyo bazoloba ndenge wana, baza bato oyo baza mal intentionné, bazovivre grâce à babuzz. Ozo comprendre? Président alobaki déjà place asombaki yango. Eloko eza simple: futa billet, kende na Angleterre, okutani na couturier wana, otuni ye mpo na nini choix oyo ya bacouleur oyo, mpo eza commande. Eza teke no batekaki yango, babilamba wana eza ndenge moko. Nono, biso tosali commande ya choix na biso, couleur wana biso moto poni yango, biloko nyonso omoni na biso moto poni yango. Toyebaki kutu teke batongela yango Michael Jackson. Toye koyeba yango après, ntango baolivre elamba nde tailleur wana alobi ke elamba oyo bosombi oyo, nasalelaka motu moko na mokili, Michael Jackson, parce que baexposaka yango, bato baza kokanga bafoto nde ezeka poni elamba oyo. Elamba oyo eza bien, wabi te, batekaka yango te, bateka yango te te. Biso faut tosomba, wabi te, bateka yango te. Comme olingi kosomba, il faut ozela moto atonga yango nde bake kotongisa yango. Eza te keno basomba yango quelque part. Kasi soki eza 3 euro, bato basomba. Ah, donc ya Michael Jackson eza ti lelo en vie? Te, epa asomba yango. Ozo comprendre? Siko basala yango kaka bongo, batia yango na musée mpona oya otala. Basomba yango, batia yango na musée. Voilà. Parce que ntango Zeka Luzeka akei directeur na musée wana, nde akende kokuta nde kote esali ke bateki moye, batekele eza te, fo atongele mosusu na même couture. Voilà, même couture. Est-ce que Nondi oza très intelligent? C'est ça, c'est ça la démarche à faire. Donc si tu veux avoir ce vêtement là, il faut kende kuna, oke kosola lisusu na papa wana, po akomi deya mokolo, akomi deya mokolo. Bosola na ye, batonga yango pendant 8 mois, elamba ozomona wana. Ah. Que je te jure, so ezalaka si mpona ata une semaine, kasi ere oyo déjà nde musique ezalaka deya, motu moko alati yango, eza compliqué. Eloko wana, pantalon wana abetaka na plus de 82 poche, omona yango na mokili. Ah papa, biso toza tellement monstre, amatisi mpenza bar likolo ndenge alobaki, asali spectacle ya grave, alati grave. Soki Félix Wazeko alobi baproposaki ye bakisi mpona kotondisa stade, kolekisa bato, mais alingaki kokota na makambo wana te, est-ce que c'est vrai? Oui, baproposa biso tu, babande kobenga biso: "Tala, tosalaka boye, ezalaka boye." Tobi nono, biso omoi bato bayaki wana, public na biso wana oyo Nzambe atindelaki biso, nous sommes fiers d'eux. Et aujourd'hui on se produit, nous sommes à l'aise à la maison, toza calme, on se reproche de rien. Ozo comprendre? Eza monde ya musique, makambo eza ebele. Et puis makambo wana bozokomparaka neti biso en quoi? Nalobi boye, ezela nano. Nondi, nondi, nalobi ya excuse te. Abimisi bamo bafali. Bafan na biso bango wana, papa, bafan na biso bango wana. Félix Wazeko abimisi bafali, bafere, abimisi bango bamonke baza bato bakisi, batondisa bato. Oui, parce que alobake toyebi nde bastade etondaka. Te, non, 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 c'est-à-dire que stade wana, mpo otondisa yango, okotondisa yango na succès, okotondisa yango na mbongo, okotondisa yango na kisi. Ozo comprendre? Eza bongo. Est-ce que botondisi yango te parce que succès? Biso totondisi yango, non, non, biso totondisi yango. Bongo kisi mpe? Biso totondisi yango te parce que tozalaki na objectif ya kotondisa yango te. Ozo comprendre? Tozalaki na objectif ya kotondisa yango te. Et puis aujourd'hui, s'il faut comparer les stades, nde bozwaki no mpiaka, asali mpiaka par rapport à nani? Par rapport ya bamusicien babetaki wana. Banani? Musicien suki ezalaki Héritier, azali na bato ebele koleka bango. Ebongo biso tobetaki musique mpona kose comparer na génération wana? Eza makambo ya génération. Zela te, zela na biso. Nondi, zela, nondi, nondi, nondi. Omoni, musique hier moko, faut tosola lokwa baintellectuel. Aujourd'hui, génération oyo ezorégner lelo na musique eza quantième génération? Cinquième. Cinquième génération. Président Félix Wazekwa aza quantième génération? Cinquième te, aza quatrième. Quatrième génération ndenge ozoloba. Parce que na quatrième génération wana, motu nini abeti stade koleka biso? C'est ça le vrai débat, soki faut bokota na débat. Quatrième génération. Lelo eza, zela nayebisa yo te, zela nano naloba. Omoni, lelo nde toza awa, toza na cinquième génération, moto ezosala makambo nango, on doit accepter, on doit avouer cela. Fali, président Fali, président Ferré, président Héritier, président Fabrigas, bato wana nde bato bazosimba lelo Kongo na makambo ya musique en terme de succès quoi. Ozo comprendre? Eza bango, tokoboya yango te. Ngai nango oya contredire nga siko. Bango ntango baosala succès nde baosala wana, yo moto ya quatrième génération, quatrième génération oyo eza na succès, mais ndenge ezalaka kala te. Oyo obeta sa na moment oyo cinquième génération, moto esala succès, eza facile te. Nde bobeti boye bino. Motu moko na quatrième génération oyo abeti concert na Stade des Martyrs na moment oyo cinquième génération ezorégner, c'est nous. Alors si il faut, si il faut, si il faut, tozongisi motu te te te. C'est-à-dire que bino nde bino bato osala bacomparaison. Soki bolingi bocompare, bozwa motu moko ya quatrième génération aya kobeta, aleki biso, après vous comparer, c'est clair. Débat wana bokofacilite biso tâche, bokofacilite nde ocomprendre mpasi ya makambo oyo. Omoni, président Félix, président Félix alobaki eloko moko, président Félix azaka alobaki eloko moko: mwana mwasi na mobali baotambola, on dirait donc osanzi bakenda bolingo kwa. Soki okopropose bakende bo, ngai na otia laka bobalana. Omoni yaya boyi obi te, ngai aza projet ya kobala ye te. Ebele ya misala aza, soki otiele mbongo akebeta, asala lelo akobeta te. Parce que non, ça va, stade ofele, makambo to ofele, kende kobeta, akobeta te. Mais nous on a osé, faut féliciter quand même. Débat, soki bolingi bosala yango, débat eza ndenge bato bazolinga ekende wana. Prenez-nous génération aya kobeta awa na moment oyo cinquième génération ezorégner, moment oyo baaigle, baprésident Ferre, bahéritier, bafabrigas bazorégner, yo ya kotondisa stade. Ya Fabrigas, apport na ezalaki nini na Stade de Martyr? C'était un concert de réconciliation, réconciliation des générations. Ozo comprendre? Il y avait que il y avait, il y avait pas que le président Fabregas. On a salué esika azali. Donc je suis très reconnaissant envers cet homme, un homme humble. Il m'a reçu plusieurs fois au solo là, makambo ebele avec le président Fabregas. Napesi mbote, napesi bashomi, équipe ne mobimba kwa ndenge batravaillaki na biso en collaboration. Tobengisa papa Bombenga, tobengisi président Kofi, tobengisi Fabregas, tobengisa Barbara Kanam. Ozo comprendre, le président Kofi était empêché, Barbara Kanam, il est nommé ici na FPC. Alors moi aya pour participer na concert na biso ezalaki te. Le président Fabregas était libre, il était disponible, il était présent. Papa Bombenga était libre, était disponible, il était présent. J'ai reçu Félix Wazekwa et Fabregas en même temps. Oui. Na Oui. parcelle. Oui, nayebi. Ntango na banda olobela makambo ya plein, Fabregas abandaki koinsiste ke bavillageois bakoya stade wana, bakotokisa yango na briquet. Est-ce que vous avez senti la présence ou l'implication de villageois? Parce que normalement, ndenge Fabregas toyebi kaza na succès nde bozolobela et il fallait Ngai concert na ye te. Mais alobaki bavillageois baoya, il a donné le mot Il d'ordre. était, il était que notre invité, ozoyoka? So sikoyo olingi okende na logique wana, so sikoyo olingi okende na logique wana, oya oloba sikoyo keno bato nyonso basoutenaki biso na baconcert, donc bango nyonso baza na bafan te. Le président Kofi a fait un message, le président Celeo avait fait un message, bato Innoss'B avait fait un message. Donc oyo esalaki keno bainnocent, bato tu, bato wana baza na bafan te oyo bayaki wana. Message de Oyo bayaki soutien, wana eza message, plus eza ndenge oyo moko bayaki te wana plus, ce sont bacultivé Ok. na bavillageois bazalaki na temps, bayaki koyoka musique au président Félix Wazekwa aproposaki bango. Non, c'est limite là, tokota na guerre wana te. Na explique oyo déjà logique oyo, il faut makambo etambola. Soki bolingi bongo, yamba moto moko ya 4e génération de ton choix oyo omoni, yebisa ke non, aya kobeta comme ça, tocompare, mpo musique etambola mpe na ndenge ya comparaison. D'accord. Soki aleki biso wana, toyebi ke non, ah, voilà, toréussir te. Mais biso toyebi ke sur 10 to na 9. Ah mpo bon? Bacours nyonso toréussir, apaka cours ya plein, cours ya bilamba 10, cours ya spectacle koloba te, son kitoko, cours ya plein toéchoué. Toza na 9 sur 10, kasi 4 génération ya kobeta, ozwa 9. D'accord, voilà. Directeur quartier, Ouais. tokomi na biso na suka, toshite. Merci. Toshite vraiment na nini. Question na ngai eza koluka koyeba kaka. Koluka toyeba kaka. Soki naluki nayeba te, mabe ti. Ouais. Ah, bato Okoyeba. Fo bato baluka toyeba. Ah, question yango ezolembisa boye. Aoluka nde natuna yango, me nazomona. Tuna, tuna kaka, tuna, kozwa réponse. Oza na motu moko boye, nakimaka baquestion te, ozo comprendre? Donc nakimaka question te. Biso toza bana monstre d'amour izi na makanisi, tokozanga eloko aloba na TV te. Couvre gazon bobeteli na stade Martyr ezalaki ya nani? Oyo ezalaki wana na l'heure DG, ezalaki ya stade. Ya stade? Ouais. Bo Fally apesa bino eza? Apesa biso, me tokende na stade, obike non, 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 moye balongola wana mpo batia mosusu eza te, topesaka mbongo tosalela wana. C'est comme ça qu'on avait payé, mais le président Fally nous a donné pour lui gratuitement. Toyebisi bango ke toza na biso déjà, bapesi bi non, non, on ne peut pas enlever ça pour que totia wana. Ça, vous payez, c'est mieux, puis vous jouez sur ça. C'est pour cela on a joué sur ça, on a donné de Bofutaki. L'argent. Oui, question wana otungiso yango wana. Parce que ntango Félix Wazekwa alobaki ke Fally apesaki couvre gazon, abakisaki lisusu ke Fally osala video mpona kopesa mot d'ordre epai ya bawarrior baya stade de Martyr. Video ya Fally eye te, mpona nini? Ebo so azalaki na temps te. Mpona osala video? Oui, oh, il est super occupé. Yo, baartiste wana bazalaka na temps facilement boye. Nga nayebi soki hier j'ai passé la nuit à la DJ Marie parce qu'on on a travaillé. Mais yo soki okovanda boye, ndenge ya mbingi, okanisi loka président Félix Wazekwa avandi ofe na téléphone, mais il est dans d'autres choses. Temps ezalaka te mpona baartiste, surtout aujourd'hui, baprésident Fally, baprésident Ferré, baprésident Héritier, donc tous ces grands là aujourd'hui, pour les avoir, c'est pas facile. Bato balobi que Fally n'a pas fait cette vidéo parce que l'invité phare, invité à se présenter qui vraiment facilement ezalaki Fabregas et bosalaki complicité. Bango aza un problème, mais le président zela nalobi nalobi Complicité ya kohumilie bamusicien ya Fally Ipupa ensemble na Ferre Gola. Yango Fally afini bino par rapport ya ndule. Biso oyo toande ezalaki bavideo ya bato te. Nous, on a préparé un spectacle, mais tolobaki parce que c'était quelque chose que moto ayebisaki biso, ozo comprendre? Mais eza te que non, on attendait que ça pour jouer le stade. Non, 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 ozo comprendre? Biso tozalaki na mosala oyo tozo préparé mpona koofrir bato, et puis on a préparé, on s'est produit, ozo comprendre? Mais nous savons que yo oyebi que le président Félix Wazekwa, donc n'a aucun problème na bamusicien lokola président Fally, tout ça, tout ça. Aza problème na bango te. Mais bato ebele basalaki, ba Innoss'B basalaki, président Selo asalaki, natangi eloko mpa baartiste oyo basalaki awa. Donc baza tellement ebele. Olie otala nano bato basalaki, otalaka bato oyo basalaki te, mais bato basalaki baza ebele. Po bato basalaki. C'est une façon de soutenir. Yo biteke bastade nyonso ebetami awa, le président Félix a soutenu presque tous les stades ebetami. Félix a soutenir, apesa ye na mot d'ordre. Voilà, olingi oloba, nalobi olingi oloba sikoyo ke mot d'ordre président Félix asalaki yango, moto otondisa basale na bango. Je ne crois pas, pas forcément. Bien que bato na biso mpe bakendaki, soit mot d'ordre mpe koto, il y a beaucoup de choses, des éléments na makambo wana. Mais eza te ke yango nde la raison, tout, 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 tout. On n'a aucun problème, le président Fally, nous sommes en bon terme avec tout le monde. Na liste ya bato bazo attaquer, namoni répondre ya pasteur Ngefa, problème te. Na répondre te, un ou répondre te. Répondre te. Non, non, quelqu'un qui a une crise de puberté retardée. Ken Piana excite les autorités de la République démocratique du Congo ya kokanga Félix Wazekwa. En quoi faisant ça nini? Kasi mpona mambo asali na stade de Martyr. Est ce que nga mpenza navandi oyo nakoma na répondre toka Ken Piana? Yo oza journaliste, n'est-ce pas? Mosala oyo bosalaka eza mosala moko noble. Ozoyoka, je respecte beaucoup Nondi Premier, je respecte les Papi Mboma, le bato ebele baosala mosala. Ce monsieur là, il a fait la honte de la presse. Moi, je ne peux pas me mettre ici en train de répondre un parvenu. Soit des La honte parvenus. de la presse, comment? Non, parce que aza journaliste te. Bon, aza nani? Même soki atanga na journalisme yango, soki vraiment batangisa yango ndenge wana, je ne vois pas pourquoi bato faut aza journaliste. Journalisme, si vraiment ye oyo asalaka eza journalisme, vraiment nayebi te soki bato faut aza journalisme. Il fait la honte de la presse, c'est un parvenu. Moi, eza bato moko boye oyo baréussir vie par hasard, hein, à réussir voyager par hasard à cause ya illettrisme, à cause ya idiotie. Motu mpe ako réussir sont des parvenus. Moi, je peux me mettre pour répondre des gens comme Ken Piano. Il vit de ça. Chef d'entreprise, hein? Entreprise. Fimbo na fimbo oyo esala mpe marketing na bino, tozala na baconférence de presse, Monstre d'Amour abengisa ye. Je n'ai rien à voir avec son entreprise. J'ai juste dit par rapport à la personne que tu m'as citée. Il faut faire la différence entre la personne morale et physique. Entreprise, c'est une personne, personne une morale. Personne morale. Moi, je parle de lui, l'individu. Lui, l'individu, il n'incarne pas les caractéristiques journalistiques. On comprend, on répondre été. Par exemple, il vit de ça. Il gère tout le monde à la télévision. Est-ce qu'il faut, il faut vraiment ezalaka ndenge wana? Merci. Ouais, merci beaucoup, Nondi Premier. Après stade de Martyr, tozelani? Après stade de Martyr, calendrier. Après stade de Martyr, vous, vous serez informé. Bon, mon calendrier na biso, on se prépare pour les États-Unis. Tozokende pour aller offrir un spectacle agréable là-bas. Hein, na mboka sikoyo blouson elatama quoi. Donc, deuxième artiste oyo alati yango kuna azoya kuna lisusu. Peut-être pe akobeta yango lisusu kuna po elamba wana ekobima pamba te. Tomoni ke faut to se produire mingi, faut kaka ezala state qu'on se prépare. Toza na bavoyage vraiment eza ebele, faut totia yango vraiment na calendrier, bokozala fixé sur ça. Quelques remerciements. Oui, je remercie Et d'abord puis un mon mot président pour Félix l'émission. Wazekwa. Hein, je le remercie. Je commence d'abord par te remercier, hein, Nondi Premier. Malgré nazalaki na posa oleka na émission te lelo, fallait na se reposer, on a beaucoup travaillé, mais tu m'as dit non, non, yaka kaka tosolola quoi. Ye napesi yo merci beaucoup, surtout na chaîne Congo Mokili, yango nde esalaka makambo. Merci. Nde naleki boyebi ke message eza capté. Napesi mbote na président Félix Wazekwa, monstre d'amour, usine ya makanisi, hein, moto oyo lelo abouleverse actualité. Tata, mpona kobouleverse actualité ya francophonie eza facile te. Ah, lelo eza makambo ya stade de Martyr. Napesi ye mbote, Zeka Luzeka prêtre, hein? Napesi comme Komboro mbote, maître Camille Hassan aux États-Unis, bientôt tokozala kuna, grand frère. Napesi Asba Hassani à partir à Maroc, grand frère propre, docteur Salé, je salue Blessing Kula, je salue directeur Senghor, hein? Dire chef na nga quoi, faut napesa ye mpe mbote esika azali. Napesi mpe donc bato nyonso balandi biso. Merci, merci beaucoup. Un grand merci na bandeko pe bazosala plaisir na biso. Je voulais passer aussi mon numéro, hein, s'il vous Ah, plaît. vas-y, Donc, vas-y. bato baolinga contacter ngai mpona kozwa bainformation ya président Félix Wazekwa peuvent nous appeler sur plus 243 81 66 30 613, 81 66 30 613. Sur WhatsApp, appel normal, nakozala na mpona korépondre bino quoi. Merci. GNI Construction, Gelor Nondi IP pour Construction. Yannick Mavungu na Casquel, Salon Yannick Mavungu 001. Cédric Teka, le boss, Motema ya Sarah Aleda Teka. Et puis Djibril Ndombe Casimir, encore une fois, Espoir Ngoma Yondika. Bana nyonso tu ya Wenge, bayambaki nga bien JR, Sa Majesté. Et puis masala nga moko star ya Gondo. Hein, tala kaka kote ozali, napesi yo bambote kuna. Et voilà, Ntakala ya Luanda. Ah, oyebi ke Kombo yango moko ezosekisa yo. Problème te. Et puis félicitations à l'artiste Patrick Beckham pour la chanson Mon ex préféré. Na Luanda ezobeta makasi. Jonathan Kuzu na Luanda, Sam Kuku le nécessaire. Et bandeko tout balingaka Nondi premier, tokutani prochainement. Ciao. La maison Stelman vous propose des prestations de qualité pour vos gâteaux de mariage, anniversaire ou autres événements. La maison Stelmag vous propose aussi des gâteaux personnalisés pour vos anniversaires ou autres. Contactez-nous au 06 63 30 36 83 ou encore au 07 81 83 15 74. Vous pouvez aussi nous contacter sur la page Facebook Hostelmac.